Voilà. Ba mama ya monda nkie. Boza awa tokomi na site ya mbunga. Tokomi na ma donc bozo mona kabi don moko makuta oyo. Ningi to pesa ngo na ba basi ya semi. Bango tonga na bango awa. Nobi rewi marsi oyo. On fait car ba mama na biso kito. Le toza awa na kan. Ngo pesa bango ba makuta. Ngo tonga ba mama ya walikale tujeta foundation. Je suis en train de faire un peu de temps.